Alo, guys! Alo! Nazo lambalelo chili con corne. Oh, no! Viande hachée. Eza chili con corne te, mais viande hachée. Omoni, viande hachée. Astope la musique. Do boy musique. Voilà, viande hachée, yango yo na sombi na Sainsbury. Sainsbury zabni ni shop na biso awa, na UK, England, UK. Donc na sombi yango oyo, yango yo, na sombi yango. Voilà, na zola mbango na tala tomate. Na otia tomate oyo, Italian chopped tomatoes. Na kutia organic red kidney eza madeso rouge. Na kutia lisusu black pepper. Na kutia lisusu garlic eza ail en français. Na kutia lisusu eza nini muscade. Voilà, et koza la compagnie na spaghetti. Donc eza compagnie na spaghetti eza loko la chili con corne. Donc voilà, on texte moi le quoi chili con corne, mais oza chili con corne, oza un peu na soupe pour va lier, oza un peu moi hein, na moi sauce et belé pour va lier na spaghetti. Eza easy, ya ko cook ngo et take only 10 minutes. Ils ont encore 10 minutes. Vraiment eza bien, les garçons, les filles, venez voir comment mes séchés prépare. Bon ya bojie pour la bani belé na mboko yo bazo kende mabala. Bazo bota ba yebi ko lamba te. Omona même repas simple ka boy. Omona azoko ka lamba ngote. En plus na tie pe lisusu a na kati na tie na bosa na ola sabino. Na tie kib magique, deux kib magique comme ko tie pe ka mungwa. O tie ka mungwa, o tie salt, menga na tie deux kib magique. Na tie kati matungulu mike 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 en kib na tie. Na tie pe lisusu feuille de laurier moko. Na tie fait de l'oreille moko na tie on a moto na tie maite na kalingi yango kaka otala ebimisi un peu. I don't know if you can look, I don't know if you can see e good is ça mon ebimisi un peu mama futa nango. Voilà, ebimisi mafuta nango to ebimisi mafuta nango bo okoko mekape oyeba soki mungu ekangi ou pas. Comme on attendait au toujours welcome you can go serve au tia mungu siko na stage o ekomi et comme siko ni na zotia madesu na zotia pena tomate. Voilà, à tout à l'heure on la sabino news. Tomate top de oil.
Ici tu trebuie să vom mona bătia ngo mona tomate ngo iza na ai na tati me na lucru na zaria na ai na pune ca juste tomate pentru basta el ngo pe spaghetti. Amoni. Voilà. Nu pun o lampă în opa, voi panda ca 5 minute. Automat inzai este la ebe la pinza. Acacia ne sine oiu, acacia se angaje în amade. Voilà. Roba lucea. Apoi n-au lăsat video, lini n-au chea mai. N-a bagzat o panda. Oh la la. I'm so sorry. Otala. Yango yo ndenge komi siko etikali na bakisa na otye mai naotya mai mai mpe kotya ebele ebele te kotya nde eza boye naotika ngo panda 10 minutes mai après 2 minutes na balusi après 2 minutes na balusi a tout à. Voilà. Voilà my friends. Biloko na biso ebeli vient d'acheter na biso. Ozo mona ebeli. Vient d'acheter ebeli. Il est très bien. Moni vient d'acheter eza mama ite et a mama ite. Donc faut kaoki sango et auto. Ça on veut ebeli. Pour tomate fait ebeli zanga ite. Vient d'acheter ebeli. Na bayi ba kusokoli yango na na spaghetti na sina sali. Voilà yummy yummy spaghetti kompo kocha cheese oche cheese oche fromage soko lingi oche mwa fromage pa manje fromage na tia mwa fromage mke. Voilà kompo kolia ona salade kolia ona salade kolia ona nyoso oyo lingi. Moni, voilà. Akuna chapi mwa salade. Ozana zo salade. Mais repas na biso yangoyo. Donc talaka ndingiza. O moni olamba boye bole popa food, olève ma biloko a bien. Olie kaka na restaurant. Tala. Boye na restaurant pe koutou. Et o koutou cher. Un peu de vin. Red wine. Poche pa manje cheese. Any cheese of your choice. Ce cheese ni so cho che fromage na ya choix na yo fromage ni olingaka ochi na ola chika mkiwa na una na ndanda ku yangona wala merci beaucoup on a support na bino s'inscrire. Vous abonner, s'il vous plaît. Vous abonner, vous supporter. Tu regardes pas, je suis sous la SMI. Et je dis bye bye.